Mais pour comprendre que kozalaka membre gardien, il faut ozala Afrique te. Il faut respecter la loi et le principe du Créateur. Et nde mbasi wana akozala na yo direct. Okende connecte na mbasi soki yo oye na mokili ochange kombo to mpe soit ozotambola na impudicité, ozotambola na komela, ozokotambola na koyina, oza na amour kati na yo te, ye mpe akokabwana na kozala na amour kati na yo te. Parce que bango amour nde ebendaka bango liboso na biso. Kozanga amour obengi sikoyo ange demo ya Satana mpo na konyokola biso. Mpe bato ya lolenge wana bazalaka bato ya lolendo, bato ya kose faire voir, bato ya koloba tokoki, mpe bato baza na bolingo ya kokoka te. Et c'est ça. Alors, bakombo ya bafete na biso tozwa yango nde ezali protection na biso. Bamindele ntango bakoti awa na 1482, ntango toza kokota kokoma na eleko ya le 3 mai 1491, batalaki ke mpo bakabola biso na bitindi na biso, bazwa opportunité ya konyokola biso mpe ya kokanga Kongo na boloko na mosuni mpe na molimo, baye kotya baptême. Baptême wana ezalaki le 3 1491 ya kobatisa. Exemple, Nzinga Nkuku azalaka Bamikongo. Bamikongo eza koloba roi du Congo. Bapesi ye nkombo, bapesi ye nkombo Jean Premier. Mwasi na ye Lava, bapesi ye nkombo Leonora. Mwana na ye ya liboso Mbemba Nzinga, bapesi ye nkombo Alfonso Premier. C'est ça. Bankulu na biso babita kanda, babasa bango na nkombo ya Antonio. Bachange change mpo na bango, mpo na kolongola bango directement na bambasi, mpo soki batikaki bango na bakombo na bango na minyoko oyo eyaki wana, bango sikoyo bambasi bakozala baprotecteur. Nde mpo na kokabola bango na baprotecteur, bachange bango bakombo. Donc lelo oyebaka ntango yo oboti mwana ozobenge Liliane, Liliane, Deborah, Papa Kanza, yeba ke oteka molimo ya mwana. Donc mwana il faut oyo ba fete. Protection ya mwana ekozala ba fete na bambaki wana oyo bazali na kombo ya bokoko oyo ye azwa lokola nkanda, lokola lukongo. C'est ça. Donc boanviye bakombo na bango te. Biloko nyonso ya Satana engengaka, ezalaka kitoko. Tala kaka na moment oyo Papa Kanza ovandi mwa pembeni, Kelly moko ya kitoko osepelaka na ye mingi, aza komeliso makopo, aza ko embrasser yo, tala bilengi wana. Ovandi boye ba musiciens baza kobeta miziki, oza komela, oza kobina, tala bilengi wana. Biloko ya Satana ezalaka na bilengi mingi. Ezali lokola motambo. Mpo puku amona yango elengi, otie poisson. Puku alobi ba servir nga na sani. Tango ya kokende kolanda elengi ya poisson ena ekokangama nde mpe kokufa mobimba yango wana. Ndenge biloko ya mokili ezali kobenda biso tolanda sentiment na yango mpo bakanga biso na boloko tokoma ba esclaves ndenge toza lelo. Et ça, bakombo wana tolanda kosone na yango te, Miriame, tolanda kosone na yango te. Tolanda bokombo bakoko na biso ezali na ntina monene. Bakombo na biso ezali na signification na yango. Ozomona, moto mosusu aboti mwana apesi ye kombo Jacob. Mais Jacob na etai moko ebakisi mokolo. Moto mosusu aboti mwana apesi ye kombo Benoni. Ndenge kaka bapesaka mwana ya Jacob kombo Benoni. Benoni elakisi mwana ya pasi na ngai. Bakombo wana, ndenge moto mosusu aboti apesi ye kombo Dorcas. Dorcas elakisi mboloko, nyama. Na français, na lingala, Dorcas na lingala elakisi mboloko. Siko biso topesi bana na biso bakombo. Ozomona te ke totrahir ba ame ya bana na biso, ba corps physique na biso ekomi trahi, mpe tozo kosouffrir kati na mokili. Alors tozongela kombo ya bakoko na biso ewuti na mba, yango ezali lokola protection na biso. C'est pour cela, si à la naissance on te donne un nom autre que celui de ton clan, de ta tribu ou de ton peuple, cette personne veut te déporter spirituellement en te coupant avec ton liage. Cet acte est purement satanique. Donc directement olongoli mwana, quelque soit bato osambelaka Nzambe bongo, mwana no ozobenga ye Debora, mwana na yo ozobenga ye Liliane, mwana na yo ozobenga Emmanuel, mwana ozobenga ye Pierre, directement. Bokabwani na lignage ya bakoko na bino. Mwana no akozala sous protection ya bakuntulendo te. Yo moko mpe papa, soki baza kobeta na bakoko na yo wana oyo ya bamindele, omikabwani ndeti âme na yo ezali trahi na ba anges demon oyo ya bamindele bayelaki biso mpo na kocoloniser, mpo na kodominer, mpo na kodétruire. E na esika wana bososola malamu. E même bino bato bochanger nationalité, okoma français, soit kozala na opportunité, mais sikoyo yo wana ozosambela Nzambe Mpungu. Nzambe Mpungu aza mpona bafrançais te. Ntango yo okomi français, ose trahir. Alors pour cela, lokola te okoma na carte kozanga koyeba, il faut sala rémission des péchés oyo tobengi diminution temporaire d'une maladie. Quelle maladie? Maladie de péché. Il faut osenga bolimbisi, ose réconcilier na bankulu na yo, ose réconcilier na bambasi na yo, ose réconcilier na Nzambe na yo, ose réconcilier na babaketa na yo na balongo, parce que bazotanga yo comme français. Et c'est ça esika na po toyeba. Oui, bosalaka yango, bamisusu boza wana kozanga koyeba, mais ntango lelo bozwi connaissance, il faut kosala rémission de péché, bosenga bolimbisi na bakombo bozwaki wana, bose débaptiser na kati ya bakombo wana, kozongela bakombo ya bokoko. Yango nde ezali protection na biso. Moto oyo azwi kombo, nazongeli yango lisusu mwa moke. C'est pour cela, si à la naissance on te donne un nom autre que celui de ton clan, de ta tribu ou de ton peuple, cette personne veut te déporter spirituellement en te coupant avec ton lignage. Cet acte est purement satanique. Donc omikaboli na lignage na yo, na bankulu na yo, na bamasi na yo, na bapese na yo. Donc bapese wana bango bankulu, na Nzambe na yo, na mbebe na yo, omikaboli. Alors sikoyo faut tosala réconciliation, il faut tosala réconciliation na bakoko na biso, na bambasi na biso, na Nzambe na biso, na culture na biso, na tradition na biso. Tozongela yango ya kokoka. Lelo tozosambela Nzambe Mpungu, tozomona nkembo wana te, toyebi te na biloko moko ya mike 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 mike. Même mutuka monene etelemi ndenge esala voyage, eza ya sika, mais soki alongoli kaka, mutuka ekotambola miki te. Soki olongi kaka singa moko ya borne bateli, mutuka ekodémarrer te. Mais eloko ya moke ya minene ezali, bakisi ezali, bavolant ezali, mais pourquoi démarrer? Mpo olongoli eloko ya moke kati na motuka. Ndenge moko mpe kati na discipline na nature, soki olongoli kaka mwa eloko moko kaka ya moke, yango nde kozala lokola mpasi moko oyeba te, okobanda kosumuka. Nazosambela, changement eza te, makambo nyonso ezosimba te. Oyebi te ke soki motuka ezodémarrer te, po borne moko ya batterie, singa nango ezali détaché. Alors sikoyo tia singa wana kati na borne batterie, yo komona motuka edémarrer. Nalobi na masete, bongisi eloko moko na moko kati na bomoi na yo, tomona ke Nzambe nyonso efungwamela biso, tozwa kimia, tozwa esengo, tokangolama, tomona nkembo. Eza yo lobi ke ngai nakita nyonso ya mabe, mais faiblesse ndenge ezalaka oyo wana, yango kosala de démarrer. Alors marcher de nouveau après une panne, na kokwea na yo, na mabe na yo, na biloko mike mike wana, koloba tele ngai natikalaka na mabe moko oyo boye, lokuta. Sikusa apratikaka lokuta, azosalela Satana direct. Okobondela Nzambe mpona ndako, bilembo kozala te. Na bamisusu bazosala péché sans le savoir, na bilulela elamba na fale ezala ya ngai, mutuka wana fale mpe ngai nazala nango, ndako wana fale ngai mpe nasomba yango. Non, mais vous vivez à l'amour de l'argent, regardez-vous de ce que vous avez. Bomipesa na bolingo ya mbongo te, osepela moki koza nango. Lela soki ozali honnête te, parce que okosenga Nzambe, même na santé Nzambe akorépondre yo te, même na matériel Nzambe akorépondre yo te. Okoki kozala na matériel ebele, bomengo, bombongo oza nango, mais soki kati na yo ozali honnête te, bakombo ya babaya, yebaki mbongo wana ozosala eza lokola liputi Nzambe atiki ozwa mpo komona nkembo na ye te na pemaluma. C'est ça, c'est pour cela biso tozosambela Nzambe Mpungu Tulendo, toza komona nkembo ne te na mwa biloko ya mike mike. Et c'est ça. Cet acte est purement satanique. Mais les Africains du sage, par complexe et par manque de connaissance parfaite. Mais les Africains noirs en font l'usage par complexe et par manque de connaissance parfaite. Kozanga koyeba nde bakulu baboba, kozanga koyeba ezali liwa ya ndama. Ozosala bisalela kalela, manque ya connaissance na complexe ke soki bazobenga ngai kombo Mabwengi, bakomona ngai lokola nauti mboka. Malamu babenga ngai Jean mpo bamona ngai ke oui. Non, en tout cas, bapapa, bamama, désormais, de aujourd'hui, même na bana kombo opesaki ya mboka ya bakoko, bengaka ye na kombo wana. Yo mpe soki oyebisa bato ke na kombo na oyo ya bandele, longola ngo. Soki moto abenga na kombo aba te, ngai kombo na ngai Lukongo te, ngai kombo na ngai Ntangi. Et c'est ça, yango ekozala olamusi molimo wana oyo ebalisaki ya mbasi gardien. Bankulu wana bazalaki na kombo wana, batelema mpona koprotéger, koyamba bamipepe ya maladi, koyamba mipepe ya kufa, ya bablocage ya mokili oyo, ya batentation ya ndenge na ndenge, mpo ozala malamu kati na mokili mpe okabunda. Des trafics d'âme que les Romains avaient imposé à la population noire pour l'appauvrir spirituellement. Donc po toza koyeba spirituel, parce que spirituellement, soki oza na koyebi te, oza pauvre spirituellement. Donc physiquement tokozala plus pauvre, okozala souvent, parce que oyo emonanaka utaka, oyo emonanaka te, oyo emonanaka te, c'est l'esprit. Oyo emonanaka uto visible. C'est cette politique de d'armes que les Romains avaient imposée à la population noire pour l'appauvrir spirituellement. Tozoba, Nzambe azalaka ndenge toza kobenga ye Nzambe mpenza azosika biso, bazomona te, bazonyokola biso, azomona nde mpasi oyo te. Nzambe akoyoka yo te, parce que yo na ye relation eza te spirituellement, parce que ozotambola na bakombo, na bizaleli, na lolenge oyo ye apesaki na biso te. En donnant leur nom aux Africains. Donc nazongeli moke mpo natiaki mwa nini oyo. C'est cette politique de trafic d'armes que les Romains avaient imposée à la population noire pour l'appauvrir spirituellement, en donnant leur nom aux Africains. Bakombo na bango, ntango ye kati na biso, ememeli biso pasi, mpo ekaboli biso na baancêtres na biso, ekaboli biso na bampasi na biso e na molimo na spiritualité na biso. Lelo oyo tozangi nyonso, toza kodépendre kaka na biloko na bango oyo bango baza kosala, nde yango biso tozotutula to. Toi, l'homme noir, tu es devenu esclave spirituel de la lignée de Joseph, Jean, Marie, Ismaël, etc. etc. Tokomi baesclave ya badescendance wana, ya descendance wana. Toi, l'homme noir, tu es devenu esclave de la lignée de Joseph, Jean, Marie, Ismaël, etc. etc. Tokomi baesclave na bango sans le savoir. Ceci par manque de connaissance. Biso tomoni ke kombo wana eza kitoko, napesa mwana, mais par manque de connaissance tokomi baesclave ya balignée oyo ya baJoseph, baJean, baMarie, baIsmaël, etc. etc. Alors biso toza na lignage wana te, toza na lignée wana te. Biso il faut tozonga na nzela oyo ya baancêtres na biso, ya bambasi na biso, même na comportement, même na baagissement, même na bilei oyo tozali kolia, toza na bango bilei ndenge moko te. Namonaka mokolo mosusu naotala na télévision na mboka oyo tobengi Islam, soki mpe Irlande, soki Islande mani moke, fête azalaki anniversaire ya mwasi wana oyo azalaki mokonzi na mboka wana. Namoni bambisi ya mai na basani ya mobesu, mbisi todenda ya mike mike, batie bapilipili pembeni na bamungwa. Moto azozwa mbisi, aza na boye, atie na mungwa, atie na pilipili, alundi. Biso tokolia bongo, eza lolenge na biso te. Siko biso bakongole tokopiaka. Baafricain tokopiaka yango ebimeli biso pasi. Eza lokola mwana 2 ans alati pantalon ya tata ya 50 ans, ye kobima ndenge nini? Mwana 5 ans alati koka veste ya moto ya 50 ans, ekobima ndenge nini? C'est ça, bakotekela na nzela, bakokase fou, soit folle. Mais soki moto alati elamba oyo ekoki na nzoto na ye, epesaka elengi. Siko soki moto asaleli coutume na ye, culture ne tradition na ye, religion na ye, caractère ne comportement na ye, ozomona ndenge ekomema esengo mpo na bomoi na yo ezala malamu. Mutuka ya Mercedes, yo omoni mutuka ya Mercedes ebi, oke kozwa pompe nango ekufi, oke kozwa pompe ya Mazda otie, mutuka ekotambola malamu te. Ndenge moko yo moto oke kozwa bizaleli yango ndenge olati yango, tozosubir, tozodécouvrir les choses cachées te. C'est pour cela bamentalité, même ici mpe bamama, ndenge Nzambe mpungu alingi kati na biso, mama, mobali aza lokola mokonzi na yo. C'est ça, mobali devoir na ye aza na amour complète ya mwasi, transparent, mwasi mpo ozala soumise. Mais lelo bolandi bizala mindele, mobali asakani, otiele esamba. Ozomona mama, soko oboti bana na Poto, okomi koluka badivorce. Mpona nini? Bambongo wana sociale ya bana yo liaka, tata otie esamba, malédiction na venir. Tozwa na kati na coutume na biso, ndenge ya bonzambe na biso, quelque soit na mboka na boke koluka. Omonaka Bachinois bayaka na mboka na biso, mais bazosala coutume na bango. Arabe bazwa na mboka na biso, bazosala coutume na bango. Européen bazosala coutume na bango. Mais pourquoi epana bokomi kokopia ya bango, okomi lokola bablanc na lomosu ya mwinda? Ozomona yango, omoni babengaka bango kombo mindele ndombe. Mindele ndombe elingi kolakisa nini? Mutu mwindu na mentalité mondele, na comportement mondele. Ozomona yango, babengaka mindele ndombe. Ok, biso tokoki kozala ndenge wana te. Oza na Poto, se comporter ndenge ya coutume nyonso conseil, parce que coutume ezali manière d'agir de génération en génération, wuta bakoko na biso ntina eleko oyo. Mais ntango olongo ya coutume, okomi kosala ya bato misusu, donc eza lokola omikaboli yo na bakoko na yo, na dépendance na yo, ekomema malédiction, tozosouffrir. Alors pour cela, mpona likambo ya ntango, nakoki kokende mosika te, naseleli te awa mpona lelo. Tika balongo bazala na bino, basakomo na bino.